Na nina tangela bino indépendance oyo tata Simon Kimbangu azwaka na 1960 avec ba chiffres to tanga na ba chiffres ne na isaki bino que tata Simon Kimbangu apesa biso science apesa biso na ba chiffres de ya ko calculer pe na ba chiffres po débat moto moyindo na ba chiffres ezaka un peu moins passe mais mundele na ba chiffres okanga très bien po bango bazala vraiment na sagesse bango bazana na sagesse spirituelle na no esilité bazana ngona nde okanga kitoko ya mwana na ba chiffres oyo yango to okangela ka mundele nazo expliquer bino lobi lelo bokangaka po lobi na kozana tableau bona mindele na olakisa bango ke Jésus est noir que éternel eza tata Simon Kimbangu tata Simon Kimbangu na ba chiffres bino pe na oyela bino yango siko eza ato tanga ngana bino na tiela bino ngana zo tanga awa donc le 30 juin 1960 na ba chiffres to rotianeti 30 plus 6 plus 1 plus 9 plus 6 plus 0 égale 52 52 oyo yango na isaka bino code oyo kotambusa mokili o tata Simon Kimbangu alobaki taluza zole mwene ndombe sikavanga bya byoka vudi mfunu o tata Simon Kimbangu alobaki na Kikongo donc ba chiffre omi bale bozomona yango eza code oyo moyindo akosaila nyonso aza nango posa na mokili 52 tozo continuer na ba chiffre mingi ba zero ezalaka tolongolaka pe ba zero r moko mona utia zero neti boye na calculer na ba zero mais tolongolaka ba zero to tie siko tolongola siko ba zero nyonso te 3 plus 6 plus 1 plus 9 plus 6 égale 25 25 eza journée oyo kolo eswa botama le 25 mai le 25 mai siko yebisanga code na esaki bino pe révélation nanga nazwaki azoyisanga kolo Yesu azalaka na pouvoir ya 52 degrés donc 52 wana yango ka tozo balukaka nango na date officielle ya kolo Yesu bino nyonso bolobaka ke kolo Yesu aza auta na ba Israël kuna kolo soza noir te kolo soza mundele na Yesu na sujet oyo na yebisa bino bien kolo Yesu soki mindele babomaka ye nde mindele nde bazalaka na passe nde bisote nde mindele nde bazalaka na passe bobomi kolo Yesu bozui malédiction te mindele babomi kolo Yesu mais bazui na bango malédiction te bazaka na bénédiction sur bénédiction bande konanga faut ba comprenaka bosela non sagesse spirituelle bozonga batu soki mindele babomaka kolo Yesu nde mindele bazana malédiction ya makasi mais tellement que mindele babomaka kolo Yesu te yango omonaka ke bazana malédiction te biso bayindo toza bato yo poso oyo nzambe akela na elilingi na ye na yebisaka bino ba mususu bayaka abalobaka o bakoko na biso baza so bambumba nani bambuma so pe nini batangelaka bango na ndenge ya bato ba église de noir na ndenge batia bango na mitu boko sambisa mana komba tata Simon Kimbangu obotangaka na ndenge ya mabe po bangange bele bakoma ba pasteur bakoma ko sala na komba tata Simon Kimbangu ye moko alobaki yango kombo na bato ebele bakotiliser yango na ndenge ya mabe oyo ayebi tata Simon Kimbangu bien oyo aza na nguya akoyeba ye ki azali aza vivant kufa te donc biso bakoko na biso bacentre na biso esi babebisaka Adam et Ève esi babebisaka na tango wana babebisaka ndenge basalaka lisumu o bazwaka kindoki fale basenga bolimbisi me bakotuna Adam o kasi mwasi opesanga nzambe akotuna Ève kasi nioka donc omona ke bandima mabe na bango basengela yango bolimbisi te siko mabe o bango basalaka biso donc bazwa malédiction na génération no génération malédiction na esalaki nini ezolanda kaka yango monaka ke biso bayindo mayele ya kosala eloko eza te toyebi kosala eloko te ebandaki kala après na ntango ya Abraham des tribus ebotamaka esika mundele abotamelaki des tribus na libumu ya mama Sara des tribus wana ekomaki siko nzambe alobi ke apambola biso noir na mundele
Esaú na Jacob. Mais nzambe alobi ke de tribu wana po tozwa lipamboli tozwa po tozonga peuple wana ebungaka ezobunga ti lelo azongisela biso ata lipamboli. Mais tata nani batindi Esaú akende koluka nyama o boyebi histoire wana tata na etindaka ke koluka nyama po kala tazo kufa apambola ye. Mais mama Sara te mabotaka mundele donc andolinga mundele makasi tellement Esaú azalaka na baposo lokwa nyama donc loko donc avanza kolinga ete siko alinga o apembe ayebisi mwana ke papa na yo alinga pambola yaya na yo yo luka to sala loko asengi balambela ye nyama ba zwa mbangu alata poso ya nyama po abima lokola Esaú nde akenda voyage papa azolo bien que voyage comme mais poso no senti que nzoto ya Esaú abi papa ezangai papa allié apamboli sika ba yibela lipamboli na biso même na libumu déjà bandai ko bunda makasi même na libumu donc bota nde tribu on ezaki déjà kaka ça ne va pas même na libumu bandai ko yokana te ti ba ko kola na bango tellement que biso déjà ba yindo tozaki na problème déjà patata nzambe na ba centre na biso o basalaka yango batango bazokola oya mundele vi na ezalaki penaka kitoko azozanga te mais oya moyindo ko luka ya passe mukomso yako senga leki biloko opesanga biloko akolia abilanso ko lingina pesa o biloko seke kabelanga kiboya na ya mona ki yango ka normal avi yango kaka zwa na yo po azanga ke loko akolia tango akabi ki mukolo tina molimo pe kendaki ka bongo yango monki a perdre ki Jacob a récupéré na pouvoir wana yango mona ke biso to continuer ka kozala na passe siko tata nzambe alobi peuple wana ezobunga kaka ti lelo natindela bino mwana na ngai kolo Yesu akangola bino na passe mais tellement que kolo Yesu azalaka mwindu ayaka na pouvoir ya pembe bakoko na biso babandaki da ko bondela bazalaka na pouvoir de noir pouvoir ya pembe na ya mwindu etikalaka kobala na te balingaka kolo Yesu te yo bota melo bake yonde kolo Yesu to benga kolo Yesu to kumisa yo yonde mwana nzambe do baboya ye bakoko na biso kolo ekulusu nkolo Yesu ti lelo eza mokande na osala bino ba émission bo nakokendaka ti na mbata kulusu ngai ekulusu wana baminde bameka komema yango bakokate eza mabomba mi nga nazoyebisa bino obo comprendre nakokomaka esika wana bameka komema yango basi esimba te est-ce que boyoka de balakisa bino ke ekulusu nkolo Yesu yango na o na Vatican o place mo na Israël etikala kozala te ekulusu nkolo Yesu etikala kozala te yango na esaka bino Jésus est noir makambo nyonso esalama na Afrique babebisa nde basite ebele yango moni ke to comprendre le côté donc Bible histoire ya Jésus nyonso mindele bazwaka nzambe ye moko apesaka bango pouvoir wana po tellement ke bakoko na biso baboyaka nkolo Yesu babomi nkolo Yesu balobi bien ke makila na yo ekitana mituna biso na bana so place to lata sous pauvreté ya makasi donc biso pena ke ko boma ko kufa nkolo Yesu souffrance malédiction et ya lisusu ya grave ya mwana nzambe moko azwi histoire wana pesa yango pa ba mindele po bango bazaki na sagesse bazaki na malédiction te bakomi Bible mabe moko basalaki bazwi Bible bakomi bien mais baloli makambo nyonso batie ba Israël batie ba mboka mususu batie mboka mususu batie mboka mususu ba changer na bakombo ale bazwi ba code yango na magie siko Bible eza de code na magie yango monike ata bazo expliquer yo ata ba otalisa yo kiboyo o comprendre te ozaka na kati ya Bible okoka ko comprendre histoire na yo te okoko zonga te za passe ozaka na kati ya Bible po Bible eza code na magie donc c'est ça oya ko comprendre yango na elibino yango tata simo kimbango ye moko Dieu le Saint-Esprit aye pona ko kangola donc poso na ye oya kelaki na lilingi na ye ezobunga kaka pona ko kanga yango abundaki bitumba ya makasi yango monike ti lelo malembe tozo kangola matata simo kimbango kenga na lobi to komi na tango ya Esaú tango ya Jacob esesili donc moyindo malembe etikali ka moki akene na mbanza kongo pona ko kundola yo nanga sur spirituel